Bonjour, bonjour, bande de bonabiso, bonjour et belé, bambote mingi, nabino nyonso. Nga kombo nanga mama bebe Ramazani Fanny, naza nutritionniste. Lelo na yeli bino lisolo ya malamu, lisolo ya mai. Parce que mai eza vie, mai eza bonmoi. Nzoto nabiso eza constitué na mai. 75% ya nzoto nabiso eza mai. 75% est à maï dans le cas de ton abisso. Alors, on dit qu'on a dit, maï nini yoko melaka. Maï nini yoko la melaka. Bisolo ya maï est à ya malamu mingi. O yunga na memeli bino na mokolo a lilo. Na lingi ete bande konanga to koma ko purifie maï na biso o yo to la melaka na banda kon abisso. Tant msu so koyu sa mate nga na mela maï yote na somba kawa maï nanga. C'est bien bon. Mais maï wana o yo so semba. Oyebi quand bacha on a quatre namulani. Oyebite. Mais il solo ya filtre ya mai neza ya kitoko mingi parce que ozomona mai na yo ningezo kota ezo uta na robine na yo ezo kota na kati ya filtre ezo traité yango et puis ezo binisi la mai moko ya bien mai ko eza déjà traité eza malamu po milango elongoli ba chlore nyonso ba impurité nyonso ko koza na kati na mai wana yango ekolongola ka yango po ebinisi la osko mai moko pure ekobinisi la mai moko lokola ya source. Ou comme il a yango bien, ou comme l'âme il a yango pe malam, ou pour éviter, bah, l'eau qu'on n'y a pas beaucoup, qu'on n'y a pas beaucoup, qu'on t'a ramené à Katina Maï, ou y a robinet, parce que, bah, Maï a robinet, et ça, bah, Maï moko recyclé. Ba recycler kaka mai wana yango nti zonge la kabiso e uti na ba toilette na biso e ke na ba salle de bain e zonge biso susu na kati ya cuisine to lambili yango soit to meli yango e lisolo ya malamu eza ya filtre o to binga ka e-spring. E-spring eza wana pona ko purifier mai na yo na kati na ndako na yo soko za na besoin nango o lingi yango ba contact na biso eza wana o bengi biso to koyeba ndenge nini to ko teke la yo e-spring. E-spring eza vraiment bien eza for life eza pona libela o ko bandaka ko changer cartouche nango soko esili mais mai na yo ekozala bien traité bien purifié. Naza o presente bino e-spring. E-spring eza nini ezali filtre ou ezali ya traitement ya mai. Eza ko traité mai ezala ba bactéries, ezala calcaire, ezala chlore ou batiaka na mai po chlore batiaka ngo na mai po eboma ba microbe ba bactéries. Chlore na kati ya nzoto ekenda rappeli susu ko boma ba bactéries mususu na nzoto ezali ba anticorps. Soki tozo mela mai ya robinet oyeza na chlore à la longue ba anticorps nous sont dans autre bande aussi là yango na toko makana ba problème sur la santé pona chlore musa na ngi bomara ba anticorps kasi soki osombi e-spring oyo et kozala connecté na robinet na onde boza komona awa oyanga bozo mona po comme robinet na ngai modèle na ngweza ki na mutu na ngweza ki ndenge mususu yango ba ti adaptateur oyo. Et ça connecté au monde singa et le mot awati et côté kuna na e-spring. E-spring yango yango yo. Et ça la ramoussala mon bon. Et ça la basala mon loco la smartphone, net téléphone. Hein? Bon, moi n'en dena kola ksabino. Ou connectant ou na prise. Prise yango yo. Ou connectant ou wana. Ce qui ou lingi ou utilise ma yango zalika. Ma yina yango zalika pona kola mbela. Komela to kosukola ba bandunda to ba fruit soko lingi ko connecter ngo pardon soko lingi ko utiliser osa ndenge ni bomoni awa soko fungoli boye ndenge ba connecter soko fungoli boye oyo zo bimone za bitikolo mai normal oyo akobino ndenge ebimaka bomoni eza na ba place mibale o mai zo bima bomoni o mai normal zo bima kote oyo. Soko lingi obimisa mai ya e-spring o fina boy. Soko fini boye, omoni one kom ko bimizali mai ya e-spring. Tala awa ndenge kako lakisa, omoni kom ko indike boye, ke mai na onde mutu eza ko bima. Yango wana. Soki o sili si ko sali la mai ya e-spring, o zoka ko bine na yo tourne o kangi. Tango kangi, omoni awa ndenge ko kota, omoni awa ndenge zo kota. Et côté déjà et ses ongles.
soko lingo fungola o sali boyo o bendi boyo esprit de bini soko okangi bomo na ndenge kokota moni ezongi voilà ezali vraiment bien soki moto alingi yango o lingi esprit o traitement a mai ko sala ke o banda soko somba susu mai te ba o mineral o somba te po ba o mineral musu ke sala ma beza rapé bien te oh et comme donc ils ont la garantie à 5 ans. Ils ont pensé à investissement moi